bangi na beto banduku yetu bandeko na biso bana betu wabino sentinelle ya RDC molobeli ya mboka le prophète surnaturel MB Élysée moko ya batambu ici ya mouvement citoyen telema na pesibino mbote na pesibino losako na pesilosako nanga na mokonzi mboka président Félix Antoine Tshisekedi mosala kitoko ezali kosalama na est na premier ministre ba membre nyonso ya gouvernement na pesi losako mbote na moninga nanga oyo ezali moko ya batambwisi ya mouvement citoyen tellement le docteur écrivain Andy Francis Kadima na bosanite ba leki nanga kuna na mikili na poto excellence papi Chifuaka Macha mume nou BBC leki yo moko yebi na bosa ni pete yo yo moko yebi leki na ngai na lingio mingi na pesio mbote ya mingi mingi susu koleka sa majesté Feli Kombongo Bilele lolenge bozo tala na ba petit écran na bino mouvement citoyen Telema demande à la justice d'interpeller Zoé, Jeannette, Joseph Kabila et Soriano Daniora alias Moïse Katumbi. Pona nini nazala buku liboso na ngai. Nalingi tobolanda na bokebi bana betu banduku wetu banduku yetu bapangi na munu bandeko na ngai pona nini justice esengeli elandela na lingala Zoé ezala ba point ebele ya liboso akotisi ba refugie tuti clandestinement na mboka na biso kuna na Tanganyika apona ki kozala kaka gouverneur na Tanganyika po bazalaki na mayele mabe na Jeannette na ye na Katumbi na Kabila na kobenga bango i politika na mbete congolais to yebeli bango na bakombo oyo nazali kotanga nazana buku liboso na ngai awa bandeko na ngai bana Congo sentinelle ya RDC na kotikala kolala pongite na kati na mouvement citoyen telema ngana ndeko na nga Francis Andy Kadima docteur écrivain tokola la pongite et j'en profite pour na kolobati ete na mboka oyo deuxième grande ville ya mboka oyo après Johannesburg pour Pretoria sa capitale politique mais sa ville moko moke Johannesburg na deuxième grande ville ezali Pretoria ezali kuna na Cape Town Maître Ninja na muning molongani na ye Michou Mama Dorcas et si ba fongoli ba implanté mouvement citoyen Telema merci beaucoup Mama Michou Berongo merci beaucoup Maître Ninja to komi na état de droit biso mouvement citoyen Telema toza na kati na vision ya président de la République tolingi susu impunité te na mboka na biso injustice na mboka na biso te trafic d'influence te pillage ba minerai ya mboka na biso te boganga ki mingi ba nguna ya Congo diaspora inconsciente mitema mabe Fachi azali kinwa abopo abotami na Kinshasa mwana poto avandi tang mulai na poto Fachi combattant a sali ba marche longo na biso na diaspora et le tosengeli to sepela mimite mama be bolingi be étranger mo bolingi ba congolais raison pour laquelle to yé biso mouvement citoyen tellement ko lakisa na peuple congolais pona nini ko interpeller
Zoé Kabila kochaye maboko asamba akende na boloko asamba mutako kotambola katambola kate un akoti si ba réfugié tuti biazali tuti rwandais de père et de mère akoti si ba ngo clandestinement nakobatama nakimoyibi na mboko to bengi Tanganyika province mekuna na Kalemi chef lien na yango to ye point mi balé atomona ki aziba photo na ba militaire Zowenga na yebeli na Kinshasa militaire te. Alata ka tenue civile. Meto mona kibiso nyoso kuna na Tanganyika na Kalemi, alati tenue militaire na ba militaire o bazali non identifié na force armée ya mboka na biso ya Congo. Akangi na bango ba photo o bazala ka tango nyoso na internet ba yebi yango. Tina to sengi ba interpeller. Ya misato ba video na Tanganyika to moni yango biso nyoso ba kata katanga mouvement ya Gedeon Kyungu ezalaka na ville ya Lubumbashi te e komi na Tanganyika kuna na Kalemi ndenge nini to moni ba video ya kata katanga na Kalemi esengeli ko interpeller gouverneur ya province ya mine bande ko nangai e ba matériel militaire Ezo uta na Tanzanie na bato ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila e koti na Tanganyika kuna na Kalemi matériel militaire na bato ya ndeko na ye Rwanda tuti ils ne sont même pas naturalisés Joseph Kabila azali clandestin immigré un immigré clandestin na akoti na mboka na biso tolo bate matériel militaire et tondi la Tanganyika na bateau ya Hippolyte Kanambe et sengeli ba interpeller asala boloko ya mitano il ne respecte pas les injonctions na ya Kinshasa ya gouvernement central mbala mitano babengi si joué aboyiko ya mais yo congolais zoa longwe ndeko na yo Mobutu alobaki Pour Israël et l'Égypte, entre un ami et un frère, le choix est clair. Lui n'est même pas un ami, c'est un ennemi. Aza munguna, basakana na munguna te nyoka, somoni mutakoto dandako sakana na nyoka, basakana na nyoka te, baza ba fils de serpent. Lelo ba congolais o bazali, benemi a Congo, certains congolais, bozolo ba pona zoé. Mais à boma policier à bout portant moi si na yena famille na yebino ba congolais bozolo baté ba journaliste corrompu par Soriano Daniora alias Moïse Katumbi son père juif grec sa mère zambienne ya chefferie Kazembe district ya Kitwe Bozo lobate, mais Zoé aboma policier à bout portant. Bozo nyoso na bolingite. Tala. Nzamba sala kana nzela mutu. Po bimisa bana Israël en Égypte atindaki Moïse. Jeune frère ya Miriam na Aaron. Po alobela bandeko bazala ki na Ninive na tango wana atindaka Jonas. Lelo atinda président Fachi. Serviteur de Dieu. Tangana Romains chapitre 13 verset 4. Les magistrats c'est un serviteur de Dieu et les magistrats suprêmes c'est le président Fachi. Moto nzamba tindi so ozo bundisa ye okosuka. Na nzambe balonga ete. Même ne kulusu Yesu qui est l'unique et véritable Dieu latinzoto na kombo na Emmanuel Dieu avec nous alonga Satan. Ne kulusu na ba démon. Zowe bozo ko bete de maboko Azozo a jet privé à Congolais. Kuna na Kalemi, na province e koma Tanganyika, ba katango mike, azuz jet privé a kiti na Congo central. Gouverneur à tout, Congolais de père et de mère, a gangelie, kolo mwana kolo mboka, mwana kolo lupango, lupango na biso RDC. Zoa kiti a gangelie à tout. Hôtel onga na tongi bakofuta ngo taxi te. Ba port privé bakofuta ngo taxi te.
pétrole on a dit qu'on bimisa na Congo central ba ko futa mo taxe bino bozo no ba longoli e pona nini ba destitué pona nini boza na misu pe bozo mona na ko bateke bozo mona te boza na misu bozo mona mitema mabe la sorcellerie politique de moi asika la sorcellerie politique boza bandoki. La sorcellerie politique, on a dit journaliste corrompu par Soriano Daniora, alias Moïse Katumbi, ozo mona biloko on a zolo bate, ose la sorcellerie politique. Azo gangela atou, baza na ba port privé. Mobutu azali na ba port privé te. Laurent Désiré Kabila azalaki na yango te. Hippolyte Kanambe na Zoé na Jeannette, ba port privé na Congo central. Ba privatisé. Il y a Mateba. Et comme il y a Mateba, Bolobakeo, il y a Mateba, Papa Etienne Tshisekedi, il y a Mateba. Le lop, le trois, tout y Rwandais. Zoé, Janet, Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, va privatiser il y a Mateba na Congo central. Ba pétrole, ba minerais obima, moto lobate. A vu avion à Zongi, na Tanganyika, à Gangeli, avant à Yeli Susu, à Gangeli, à tout. Balobate, Congolais. Na kolobate koto linganate. Bino batamite mamabe. Nangre balobaka wet and see. Boko mona, boko kamwa. Boyoki batu na Nord Kivu nde babandi koloba. Fachiso osili si bitumba awa na este na esili pa question d'élection na 2023 élection na 2028 wana to benga moni na lopoto referendum peuple alobi vanda bitumbo ezalaki depuis 97 24 ans osili si awa na 2 ans vanda bongisa mboka élection 2028 wana ngaite eza na réseaux sociaux. Soko lingi pe na sengi na yo osabone na chaîne na biso YouTube Telema TV okomona yango po na tiango pe kuna bato bande ko enor ki balobi to ndima kite Laurent Désiré Kabila koki likambo yote Hippolyte Kanambe na ona na oya za na Rwanda kuna oya sala crime de guerre, crime contre l'humanité, génocide. Alors, pas génocide des Rwandais, non, génocide à Rwanda. Alors, bien, on y a Batouti. Non. Yende Moutassala Yango, Paul Kagame, peuple congolais, non, c'est la justice. Président Alobi, état de droit. Bisso Bandeko, mouvement citoyen Telema. Ngaï, prophète surnaturel MB Élysée. Ndeko moko lobe lobaka MB B na anglais a B. M Mulolo B se Bwanga Élysée. MB lokola TDJX voilà. Tosengi na justice batia mona mobale maboko. Nayoki na kolandela. Balobaza na résidence surveillée. Sécurité civile, sécurité militaire. Abi malokola moyibu azalaki ministre ya enseignement. Bakange na Brazzaville te. Avanda wana. Basambi sa ye. Place ya Zoé za boloko. Prison. Pourquoi Janet? Bakenda ki na vacances parlementaires. Baza na session ordinaire. Ti lelo Janet aza toujours na Kalemi. Kuna na province ya Tanganyika. Pour la niba interpellé à sali milice nande konaye. Le trois leaders ya milice bakombo nango bango yangoyo. Doudou Luamba, John Kadilo, Ali Simukeje atindi bango na jeep na ye Janet Kabila. Atindi bango na jeep na ye Janet Kabila. Bakei babomi premier mawa président de la cour d'appel à Kalemi. Janet atindi bango bake babomi
premier président ya cour d'appel ya Kalemi ya Koufi. Nana tindi bamba bomaye Jeannette Kabila. Ba levé ye ba bomiye. Jeannette Kabila a bandi ko spolié ba ba mabele ya peuple ya Congo na Kalemi. A bongoli ba mikanda a lobi komi ya ye na Kabila na Zoé. Ozo lota to ozo kanisaka ka Hippolyte azana kit na kibokonzi. Yango na lobi sengeli ba bengisa mwana mwasi oyo basambisa ye. Dossier mosusu na liba interpelé ye. Po biso na kati na mouvement citoyen telema elongo na ndeko na ngai docteur écrivain Andy Francis Kadima tozali très très bien outillé. Jeannette Azui ba pigme bien armé alatisi bango ba teni ya FARDC bazali a quelques kilomètres ya Kalemi pona kosala nini Jeannette pona kosala nini ba pigme olatisi bango ba teni ya FARDC bien armé pona kosala nini ba dossier zali belé awa nazala yango epai na ngai yango na sengi la justice ya mboka na biso bobenga Jeannette immunité azana ngo bolongola yango bolongola ya matata mponyo bolongola ya ya Joseph bo sambisa bango place na bango ezali na boloko. Le président Fatshi na kati na mouvement citoyen telema elongo na moninga nanga docteur écrivain Francis Kadima Andy Tolobi président Félix Antoine Tshisekedi azali 20 nouveau le 20 de la justice le 20 de l'état de droit le 20 de la paix la, le 20 de l'intégrité territoriale le 20 de nouveau Congo le 20 de développement. To koy ko soit 20 nouveau botcha yango na ba outre ancienneté et ko détruire yango yango ya asali outre impunité outre y injustice outre ya ba pillage ya ba minerai ya mboka na biso outre na bengi na lopoto ya injustice to boy yango y impunité to boy to boy yango outre ya corruption to boy yango ya trafic d'influence ba outre nyoso wana to boy yango po eza déjà détruit par le nouveau vin le vin de la justice le président Fatshi Zoé azakolota Jeannette azakolota et pourquoi na lobby ba interpeller Joseph trop c'est trop massacre ya Boudidia Congo na ba, na Congo central à l'époque to benga ba Congo bande ko bakufa massacre ya Kamwina Sapu massacre ya Yumbi force commune boni to zoa ya ezalaki na Maluku plus de 10 millions de morts na nord sud Kivu tina ba Ituri kuna c'est Joseph Kabila justice état de droit ekoki ekoti bolungu la Joseph Kabila immunité bosambisa ye Zoé Nathalie Sibino mabunga na ye Jeannette Nathalie Sibino mabunga na ye Hippolyte Kanambe bototuna Hippolyte Kanambe leke Armand Tungulu abambi libanga na cortège batie na motuka na yo Armand Tungulu azawapi Hippolyte Kanambe oboma bazana nzoto emonana te ezawapi ya chebe ya boke chango na nzela ya Bakongo. Hippolyte Kanambe, docteur ya mwana mboka Igwe, Jean-Pierre Bemba, docteur Nsoso, moi a Kinshasa à cette époque-là, ba boma ye, ba liye na bambua na Kanchache. Hippolyte Kanambe, garde corps oya mwasi, mama mdeko Kongolais, ozake, ngambe ya mwasi, otali pele mwasi, ngambe, ondire mungwandi, ondire mwaka, ozo beta olivi lembe na jelem, aza motema ya mama, alinga kabola, neti yon zoto ya munene mozabi lemba, okwei, atindika kiyota alinga kabola, yon olivi, ozo beta olivi, ozi munduki oboma mama na gare kor.
obomi bato ebele yo congolais ozolinga président Fatshi te na 2 ans ya sali tangela nga congolais nini Fatshi abomi azate bino ba journaliste congo journaliste corrompu benemi ya Congo ba Joseph abomo moninga na bino journaliste na mombele ba uti feti na mwasi na ye ba boma bango boloba bo reclama bozo landa ba miette oyo terroriste économique je asali génocide économique Moïse Katumbi de son vrai nom Soriana Jopé Sabino nga na boya salaire j'ai été payé pendant 10 ans mais tant ba liba kote sanga na buzobo na lobina na naye Moïse Katumbi de son vrai nom Soriana non na okota na ba bloga boyete o ba na kotinda nga na ba na kofinga batu nga na sa d'abord en asa mukolo na yo plus intelligent que toi na ko na ba bloga boyete Moïse Katumbi pe asali video mo kala ti pembe mais non l'apparence est trompeuse o leta ka pembe motema mwindu yo na benga ki hypocrite na benga ye corbeau noir blanc alobi na parti na biso bandi a kozala te na lo voilà les parenthèses na côté directement na carte na Soriano Daniora pona nini ba sengeli ba kangaye azolo ba na parti politique y ensemble parti politique ya bi pupula ba mama bi pupula ba parti politique ya bi tula azolo ba ke petit frère oui oza petit na age mawa mingi azolo ba ke buzoba aux parti politique ba bandi ba kozalate mais yo okanga convoi la répétition pédagogique convoi ya Jekamine okanga ngona zambi pour la nini conseiller spécial ya Defen Chiluba azala ki ndeko na yo bozali na chefferie moko ya Kazembe mboka mama na yo président Chiluba obala ki nièce na ye c'est ta première femme mama ya petit champion zambien convoi à Jekamine, société ya Yambo, ya Liboso ya Congo, au Kangiango, pendant 3 mois, convoi wana, ba travailler, ba futamate, ba soko produire, pe li sousou, ba minere te production arrêté, 3 mois. Laurent Désiré Kabila, atinda mwenze Congolo, à l'époque ministre de la Justice, atindi conseiller spécial naye, en matière à sécurité, Kaza di Niembo, il est vivant. Mwenze Kongolo vivant. Atindi gouverneur à l'époque ya Katanga, Atika Biso, Katumba Mwake. Et j'en profite pour na kusenga na justice, bosa na banquette pour nkoye ba liwe ya Katumba Mwake. Asa Congolais de père et de mère. Faut koye ba liwe ya Katumba Mwake. Pe batumsu ba zana kachi wana. Ebele. Tokolobela mikolego ya liwe ya Katumba Mwake. De cercueil, cercueil à Kinshasa Moussousou, Yakatanga Moussousou. Au commis gouverneur, Soriano Daniora, alias Moïse Katumbi, société minerai, ya Congo, c'est la transport ya Congo, et elle est société à l'État, société nationale des chemins de fer. Au bois kisi yango, au sali akuna matata, et banako transporter minerai à Jekamine, pour te zala ki na SNCC. 3000 travailleurs na chômage. Basus bakufa. Na sengi ba interpeller Moïse Katumbi. Pona nini? Terrorisme économique. Génocide économique. Banda akoma akoma nani o président ya Mazembe na 97. A quelle année tu as construit le stade de Mazembe? A quelle année osombela bango avion? Faut ba landela yo. Maradona koufi na Argentine. Amaleko soigné na ndako. Équipe soignante wana. Gouvernement Argentine balandeli ba monique babi négligence. Soki bozwa ki Maradona botinda ke na hôpital mbela koufi te ba kangi équipe soignante wana. Médecin na bango nyoso na boloko. Vers les années 70. Na loba 70 pour Moïse o comprendre, Jeannette o comprendre, Zoé o comprendre. Na Kabila. Les années 70, années 80, il y avait un mouvement terroriste na Italie. Ba Brigade Rouge. Ba Kima, bazan na France. Ba outro kangaset. Ba zo senga ba estrade bango.
Voilà l'état des droits. Voilà la justice. Président Lobaki Nabiso, ata oza master nanga, a Lobaki yango. Président Félix Antoine Tshisekedi, ata oza master nanga, soko sali mbeba na boloko. Yango tomoni ye wana na boloko, muyibi munene. Vital Kamerhe, le Burundais, muyibi munene, ye wana na boloko. Dirkabe, na boloko, longoni ya président Fachi. Alors, yo fe nani, Soriano, na moyi, na keta la ndeko nanga na buto keta la patron na yo. Mais non, to lingi angote. Longoni ya na mwana mboka, Jean-Pierre Bemba Gombo, il a compris que Moïse Katumbi e, c'était un hypocrite, ndenge na lobaki. Ngana ndeko nangai Francis Andika Dima le docteur écrivain to tie ma bonde li tozo bonde la nzambe sosoli sa mwana mboka igwe igwa sa a comprendre asasuna la mukate igwa bendani alobi élection et salama na Congo il faut sécurité na quatre coins ya Congo est ce qui sécurité zalité bitumbe silité élection zate Longonia Igwe, Longonia MLC, Longonia président Jean-Pierre Bemba Gombo, moi na papa Jano Bemba, wana papa Nangai. Moi avec les deux autres pasteurs évangélistes Willy. Tout cela qui m'a encadré spirituel depuis 2005 à 2010 avant de voyager du clan Bemba kobana na papa. Na ebi famille wana famille sokoba yebi ngai. Merci beaucoup Jean-Pierre Bemba Igwe. Au comprendre, grâce à vous, 1 plus 4, Baligazo et Salamakite. Tala auto bamise ba benga ka featuring, Dio, tala ka bengambe mi balé. Fatia Telemi, Jean-Pierre Bemba Telemi, ba Rwande Bosugit. Fatia Telemi, Jean-Pierre Bemba Telemi, ba Rwande Bosugi. Boko Telemi sanani, lokola nzete angai ngai, Kagame. Nzete ngai ngai Soriano mikuse wana Hippolyte Zoé Janet mibokoka Fachi na mwana mboka igwete na population te bino bande kona biso ya diaspora inconsciente bosuki bolo basuki kama minembwet Fayulu Muzitu ba bêtise oh non état d'urgence kaka un mois oh bolingi insécurité tous les avions en 2023 président le beurre banga mutute pe biso tozo kitana kini ko soutenir vision ya président wale sa objectif la biso bit na bia mouvement citoyen tellement ko soutenir vision ya président ko soutenir union sacrée bino ba journaliste corrompu ngana ndeko nanga Francis Kadima, Andy, docteur, écrivain, Tozoya, Otchelibaya, bisou d'Otchelibaya. Natiki ba arme conventionnelle. Natiki ba arme non conventionnelle. Na bimisi ba arme, ba missile sikoyo, intercontinental. Eh, siko na bimisi ba missile intercontinental, ezu. Na bimisi ba missile intercontinental. Tout ça, là-bas, document est belé, bah, ma cambo est belé. Y'a Zoé, y'a Jeannette, y'a Kabila, na y'a yo, Hippolyte, na yo, Soriano, Daniel. Tout ça, la justice, bah, tout mine, oyo, bazali, cause, y'a misère, y'a peuple congolais. Tant que bah, tout mine, oyo, bazali, libre, bah, t'as tambola, misère, et cause, la kara toujours, pas si, mignon, qu'on amboka Congo. Zoé Kabila. Jeannette Kabila, Joseph Kabila, Soriano alias Moïse Katumbi, bangonde bazali cause ya misère ya peuple congolais. Esengeli justice et salama. État de droit et salema na batu oyo. Na uti ko benga leki na ngai, BBC, macha mumeni na Bruxelles, na leki na ngai. Bozo mwona makambo izo le kabia ya tochaka na losambo. Son Excellence Papi Chifuaka alobi yaya tochaka na losambo. Sa Majesté Feliko Mbongo Bilele alobi kulutu ngana bonde la kabanda kala melu losambo na yo leki yangai.
Tolembate. Est déjà libéré. Le Congo est déjà libéré. Président de la République, toye nanzela réseaux sociaux. Toye nan batonyon sou bazo mona. Toza na bosenga toye na mboka. Toza na bosenga to sunga. To pe sa contribution na biso na union sacrée. Toza na bosenga. Toza na auto média parallèle, média ya ya président Cézali. Tout ça média parallèle. Bato le président de la République Bazali ko l'Obama be contre yo na ba réseaux sociaux ezali déjà campagne contre yo. Ba bandia on a 2001 bato bazana sima Joseph Kabila et Moïse Katumbi. Mais aza hypocrite na kata union sacrée. Yango Jean-Pierre Bemba Bendani asundolie Jean-Pierre Aleke na Mayele, Aleke na Mayele, Aleke na Bwanya, a bandi politique liboso na ye. Mais ye azali amateur en politique, apprenti koutou pas amateur. Président Tozali pré yakoya benga biso to sala musala to tambola 24 provinces 24 communes totalisa ba peuple congolais misala nayo to la to bimisa ba missile intercontinental na kat na mouvement citoyen telema bana betu banduku yetu ba pangi na beto bandeko na biso ezala ki mon lobeli ya mboka sentinelle ya RDC mon lobeli ya mboka sentinelle ya RDC prophète surnaturel MB Élysée chikicha chikicha cha cha chikicha chikicha.